Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Mati Couture TV et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Merci. Bonjour à tous et mbote na bino nyoso bipese kutamet bino nayebi ke boza bien. Ngai ya bino Mati Couture TV naza bien. Nangolu na nzambe mobateli mosungi. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe alola pambola bino ba abonné nyonso la famille de Mati Couture TV. Nzamba pambola bino vraiment na ko continuer kotala ko aimer ko partager na ko apprendre. Toujours musala maboko ekufaka te, on apprend tous les jours. Merci Oiza. Toujours ça la lelo modèle au bomonyana. Et ezali vraiment futur en plein. Et ça futur moko bien, tout si tu m'as plu avec marche en volant. Donc voilà, toujours katang ensemble na bino. Et puis à tokotongango ensemble et finition ensemble. Tokomona ndenge kobima ndenge nini ezali. Et voilà, tout bandi ko kata. Premièrement, il faut la modèle na yo ya elamba ezandenge nini. Donc, oyanga eza bandité, matikiti. Donc, voilà, c'est ça. Yango skonde toko banda ko sala. Voilà, okutanje lamba na sima malamu. Okutanje lamba na sima malamu. Nde ko permettre ko balola yango ekomi sima mabe. Après okati, okukata na sima malamu. Soki okotia ba crete. Mais ce que tu as créé, na sima mabe parce que na créé et ko bebisa elamba na yo surtout so eza ba bilamba mubo eza soki nde nini ekoki ko bebisango awa na kati boye pona zo banda mba moko mesure eza futur un peu trop kata yango directement na 4 parties dont na devant eza même mesure. Et puis ndenge moko ekokota etiratite. Et voilà na tandi elamba oyo eza 4 parties. Po eza liboso na sima dona devant et on a tandi on a 4 parties. Après okozwa longueur eza 70 cm. 70 ndenge tolobaka 70 mulai nango 70 cm. Donc jusqu'à 70 cm oyo okolongola 13 cm. 13 cm ane ekozonga na maboko. Donc faut calculer jusqu'au 70 moins 13 cm. Voilà. Après au tracé wana on appelle ça tout tracé na eza place longueur et bandi. Awa eza plié par 4 parce que ezali il y a dos na devant. Tokokata ngo mbala moko. Longueur eza 70. Obalobaka 70 et largeur nango na munene nango ndenge eza wana. Lokolo ekokota ba plus na zwi yango na 52 munene nango nyonso wana. Après awa sikoyo na longoli 4 cm pour nakita manche nakata manchure. En fait moni 13 cm na lobi faut longola yango wana. Donc yango wana après 13 cm wana personne kiti na 32. Au tracé après okozwa règle na yo au tracé awa place na ti règle nanga. Et voilà après ekosenga ki okata na yo awa sikoyo nde okokata.
Voilà ce qu'on place na moi na diviser wana, il faut diviser yango parce que ezalaki plié comme ça. Awa tokata siko maboko. Nalingi nakata maboko nango ekozala pli na likolo te, ekozala kaka simple. Après voilà tokata susu volant. Awa natandi elamba na 4 parties po nakata maboko nyonso mibale nzela moko. Voilà ce qu'on a partie nanga ya elamba nakokalke likolo. Donc so ozwi maboko oyo bomona yango eza 4 parties. Donc qu'est-ce qu'on a vu oyo pona calquer yango. Longueur ya maboko nyonso eza 50. Ozwi oyo partie nazokata wana ozwi yango na 25. Après okozwa susu volant okati yango na 25. Voilà ce qu'on a vu oyo pona calquer. Voilà na calquer yango nakozwa 13 cm. Voilà nazozwa kaka valeur nazozwa po esala épaule. Épaule ya na 20 cm. Nake wana après wana calculer 13 cm plus natie trait wana nde ekopermettre nasala un peu rondre wana. Rondre wana nakitiango na D po esala rond vraiment makasi te buka makasi te. Donc nazongo na D. Après na tracé wana côté maboko ekotela. Après nakokalkule plus volant ekokota na 20 cm. Mais otie 2 cm pour valeur ya couture. Nde otrace boye. Après sur aussi kotrace boye okati na yo yango après tokata sikoyo oyo ezali volant. Et voilà ce que yango maboko tokati. Omonde kobima après tokotia ba pli. Et tokotia ba pli wana ekosala bien. Nanu kutu totongi te mais ezosala déjà ba jarre. Alors na se maboko tokotiango oyo ezali volant. Volant na biso na se eza peta volant moko ya mwa évasé ya mwa epanzana. Po esala bien tokotiango esala bien esala pena kitoko makasi. Donc voilà ce que awa tokomi na étape ya kokata oyo ezali volant na biso. Volant il faut calculer na su wana na se ya maboko epesa o combien nde tocalcule ke eza 20 na se wana sikoyo tokozongisa wana na 20 wana. Mais na volant oyo tokata ngo na sous forme ya Célestone nakobakisa oyo ezali ya valeur ya couture te parce que ezali Célestone efongamaka yango moko. Donc au fur et à mesure ya mosusu ozotonga boye omona ezobendana. Donc il faut faire attention soki okati neti Célestone na yo pour poser yango bien na découpe eloko moko bongo. Il faut sala vraiment attention parce que Célestone ndongo otiango na sous forme oyo ya foulard
n'importe quel ndenge okatela yango ezali ya Celestone na rond wana ebendanaka. Donc voilà, awa sikoyo mesure nakozwa oyo ezali ya nini na biso ezali 25 cm, tozwi yango na 27 mpo epesa biso bien ya tokosala ourlet. Ensuite tozokata sikoyo oyo ezali volant natelemisi mètre riba na nga nazozwa rond wana nazokalkule yango par rapport ya 20 cm oyo ezali na se ya maboko. Na se ya maboko wana tokalkule 20 cm nde nalobi kozwa kobakisa susu te ke obakisa 2 cm parce que omoni oyo eza tout droit te ezali rond. Donc soki ozwi rond na yo boye après okozwa longueur okozwa yango a partir ya place obandeli rond oyo. Voilà, après ozwi longueur nazwi longueur yango na 27 parce que ekokota susu ourlet na se tokotia yango billet te eloko moko te esalaka bien na ourlet nango ekozala simple. Ozwi longueur nango voilà. Osisi kozwa longueur nyonso tu esali rond au tracé. Après wana il faut bakisa 1 cm na se obakisa oka na se wana okeno mosika te donc na se ka wana après au tracé boye. Tracé na yo boye kokoma na likolo te ezalaka wana voilà. Tracé awa sito mopanzi oyo okoma likolo wana te tracé mwa liboso wana po esala rond wana ya bien. Omoni ke tokiti susu ekita bien esala Celestone ya kitoko. Après okati yango okata yango ekokota doublure te parti ka ya likolo nde ekokota doublure oyo ekozala kaka mai comme ça ezala kaka bongo ekota doublure te esalaka Celestone ya bien kitoko kaka. Awa sikoyo namati na machine mpo nasala montage, donc l'air du montage yango oyo tobandi kosala montage ekokota vigeline te na likolo wana kote ya bande zanalakisa bande yango ekokota vigeline te oyo tobengaka thermocola ekokota te sauf ke na maboko ekokota kaka vigeline mokie na likolo wana. Bomoni bandi oyo yango nazobalolela yango ekokota vigeline te mpo esala bapli wana kitoko. Voilà, asikoyo nazwi parti na nga oyo ezali ya elamba parti moko nde ekosenga na banda kotonga yango na kotonga yango kaka nano na 1 cm. Après nakosipreke nde nakobalola yango nakorepase ekosala bien. Bomoni Celestone yango oyo ekokota volant yango wana eza déjà bien préparé. Kuna pe maboko oyo natie pe déjà doublure nakobalola kaka likolo nakotonga 1 cm natie vigeline mpenza ya ebele te moya mokie kaka mpo esala kilo. Après awa sikoyo nakotonga 1 cm wana nakotonga 1 cm na sipreke na balusi yango na repase na pike yango na bacoin mpo efanda bien. Donc voilà sikoyo tobandi montage bolanda ndenge nazosala
Montage na biso. Donc, on apprend tous les jours. La famille na sengi bo s'abonner na Mati Couture TV. On apprend tous les jours. Mosala maboko ekufaka te bandeko. Nazo continue kopiquer yango kaka na 1 cm. Après nako sipliquer yango voilà hein. Ekosala bien. Ntango nako repasser yango nyonso. Après nakobanda osala siko ba plu. O bomoni wana eza ba plu. Nakondo osala ba plu air nyonso nakosilisa kopiquer après na repasser yango. Awa nasilisi kopiquer na siprike na repasser yango nasali propre na forme wana. Sikoyo nalingi na bando sala ba pli wana. Et voilà, sikoyo il faut plier yango en 2 parties. Ozwi 4-4. Plier yango en 2 parties d'abord, après ozwi 4-4. Et voilà sikoyo nandozo ba mesure nakozwa yango 3 cm na largeur. Donc na longueur nakiti nango na 8 cm. Nakiti bongo après nakobeta couture. Donc ba pli nyonso tout en tout ekozala 7. Oyo nazwi nano millier nango nabeti na couture. Après nakozwa pandi wana mosusu kozala na 3 plis. Donc gauche pli 3 plis na droite aussi 3. Donc ekosala biso nyonso tout 3 na mipandi et moko na katikati. Donc neti oyo eza 4-4. Après soki osisi bongo oplier lisusu ndenge na plier lisusu boye. Après nakosala ke nazwa lisusu 3 cm. Donc fait que il faut faire que po ozwa ba 3 cm na yo, mais ozobeta couture basinga emonana te. Basinga wana il faut ebombama na pli wana mosusu oyo eza likolo ebombama. Donc nazwi 3 cm awa na tracé nazwi 8 cm na longueur. Place nako sukela na point d'arrêt ekozala 8 cm. Donc nazwi sous pli ya mibale kande bomoni wana nazwi. Allez, oyo il faut matela singa oyo nga nakobetela na pli oyo ya C. Donc ekomatela ngo po singa emonana te esala propre. Donc continuer kaka boye ndenge kaka nazosala continuer yango vraiment. Après oye lisusu monde nazosala soki osilisi ozongi otali est-ce que eza dimension moko. Après otali singa ebombami. Oui, ebombami singa emonani te. Après okobeta lisusu mosusu. Donc nakozwa susu 3e nanga. Donc 3e
pli mais eza deuxième pli na côté ya gauche. Pli oyo ya katikati ekozala kaka yango moko. Après on continue bongo jusqu'à ce que tu vas finir, jusqu'à ce que tu vas finir tous les deux côtés en fait. Et voilà, c'est déjà 3 et puis c'est déjà 4 ma partie oyo wana mosusu ya katikati. Voilà. Donc nazolakisa yango mpenza malembe po to comprendre ndenge nokoki kosala yango. Et puis ti ozosala bongo ozotonga bongo, il faut vraiment ezala propre en fait. Kotika te basinga oyo ezali oyo ozokangela point d'arrêt ezala wana etelema parce que soki otiki yango vraiment ekosala salite na basinga wana soki emati likolo. Voilà, oyo eza sikoyo dernière oyo ezali ya partie ya droite. Après okobalola na partie ya gauche. Awa siko partie ya droite esili okozongaka juste na katikati wana après ozwi mopanzi wana mosusu ya gauche obaloli. Donc mopanzi ya gauche siko ekobetamela na boye, ekobetamela boye parce que olanda ndenge ozali ndenge ozokende na milieu na yo oyo ozwaki déjà. Après voilà omanda kosuivre yango kaka mesure wana, donc ezala mesure moko. Voilà, obandi kolanda ka ndenge ezalaka jusqu'à ce que okosilisa yango. Mesure mpe eza kaka mesure moko. Eza pena mosala kati ozosala bongo ozoplie mbala moko mpo ozozwa bamesure nyonso tu mbala moko parce que soki olobi ke obeta kaka mpo ozwa mesure omona ekokoka te. Donc na parti wana ngambo mosusu il faut ozala na 14 cm na ngambo mosusu 14 cm ekoki koleka mokie 15 esali mwa 30 ere okokanga esali etikali 28 ou 26 comme ça. Donc ça dépend ya kingo na yo ekozala ndenge okolingela. Est-ce que cliente no yo moko esengi ezala décolleté ou bien ezala un peu décolleté ou bien ezala pas décolleté. Donc en fait il faut omesuraka. Donc na mesure oyo nakataki nayebi ke ndenge nabeti bapli oyo nazwi yango na 3 cm ekokokanga na bamesure oyo ezali ya lankolira. Après ere okotia maboko na yo nde okokanga na 2 cm ekosala propre, ekosala bien. Donc voilà, il faut okataka basinga na yo et voilà bomoni yango esili bomoni nde nabeti yango baplu. Okoki kolalisa yango na pandi ya gauche singa ekomonana te parce que eza déjà bien calculé. Okoki mpe kolalisa yango na mopandi ya droite singa mpe ekomonana te, ou bien okoki kotelemisa yango mpe ka ezalaka etelema boye ekomonana mpe te, ou bien okoki kotia babouton. Soki bozose souvenir tosala mpe modele mobo ya boye totiaka yango babouton na bapli wana.
Et voilà, siko air osilisi orepasse efandi so bien à faire. Après okozwa okanga ba mipanzi. Donc ozwi ba partie nyonso mibale. Il faut mona auto repasse yango elali. Donc kata yo moko kolinga est-ce que ezala etelema ou bien ezala emata. Donc ça dépend modèle yango eza vraiment deux sortes. Okoki kolata yango telemisi boye kandi nazotia ou bien otiki yango elala ou bien soki olingi obeti couture wana likolo po elala. Mais moi je préfère pas natia couture likolo ekosilisa beauté ya ba pluie wana. Après siko nazokanga nanga tous les deux pandi na deux mipanzi nyonso nazokanga. Après nakokotisa maboko. Maboko nalingi nakotisa nakotia nanu volant après ya nakotia maboko. Mais nazokanga na bapandi awa nazozonga kaka na 2 cm. Nakozonga na 2 cm. Après nakiti nanga vraiment tout droit. Nakokita nanga penza tout droit kaka na 2 cm. Mais eza na fente. Eza na fente ya ba 10 cm. Il faut calculer na se wana soki okomi na se otie fente. Eza vraiment na fente. Voilà, nazo continuer awa eza na fente. Soki okomi na se wana ocalcule fente na yo. Nazongo na 10 cm. Fente eko suka wana. Oye wana osali na yo point d'arrêt. Osali point d'arrêt. Après okanga su na mpandi wana pe mosusu. Même mesure. Même mesure. Okoki kosala yango mpe na robe. Na future taille pe ekobonga kitoko. Sikoyo soki osala na future taille okosala yango en découpe en fait. Nde ekosala kitoko liso makasi. Vraiment. Awa sikoyo pe tosala su fente. Ekokota susu fente awa. Et voilà, ekangami tous les deux côtés. Mais avant nakanga côté ba fente, après natia ponte na se oyo babenga ourlet, nakokotisa nanu maboko. Maboko avokotisa yango, il faut omesurer. Nazo mesurer oyo ezali partie ya soumachere place ekokota ba maboko nyonso tout. Voilà, awa nazo coiffer nanga kaka oyo eza ba doublure elekaki. Après na plier yango en deux parties. Nakozwa avant nakanga maboko place wana. Il faut na mesurer awa nako mesurer. Nakozwa yango kaka na 2 cm. Omo nde nazwi 2 cm oyo ezali partie ya nzoto. Awa pe nakozwa kaka na 2 cm. Mais na se wana il faut na mesurer. Natala soki ekokokanga na volant na ngai. Na mesurer na volant. Nayebi ke ya msu kokoka. Voilà, volant ekokani. Donc nakokanga volant te.
kotisa volant bongo par rapport ya centimètre na nga ona tongi na partie ya likolo. Donc voilà elamba ezokende kosila après osali boye okangisi boye okozwa oyo ezali kaka katikati ya maboko wana otie ba tre ozwi volant oyo volant yango oyo moni volant yango oyo sikoyo volant yango oyo il faut sikoyo ozwa yango okotisa yango na partie ya likolo donc okangisa yango ekoma eloko moko okozwa kaka yango baloli yango na nsima mabe ou bien okotisa yango na kati ngai na préférera mingi okotisa yango na kati mo nde nazokotisa yango nakotisa yango boye nde nakotisa yango boye eza sikoyo nsima malamu na nsima malamu partie ezotala nga eza nsima mabe après kofacilité otonga no tout en tour nyonso mais avant tonga tout en tour nyonso tout il faut otala eske ekokana parce que nalobaki ke volant mosusu ebendanaka vraiment so eza parti vraiment eza ba Celestone ebendanaka okati yango na sous forme ya Celestone ebendanaka donc voilà il faut otalaka eske ezokokana soki ezokokana te wana oza oblige okanga moko oyo eleki monene sikoyo soki volant eleki monene il faut fungola partie oyo ya maboko soki valeur ya couture ezali parce que volant ndenge eza eza déjà bien mesuré donc yanga mpe eza bien mesuré yango nazopose yango soki volant eleki monene okokanga oyo ozala oblige okanga voilà yango nalobi okoki kokanga ou bien okoki kofungola partir ya likolo ça dépend ya mesure ya cliente na yo ti ozobeta yango bongo ozoarrange yango directement misapi noka esala role parce que so olobi kotongaka bongo papapapa ekosala mwa baplu ekosala bien te ekosala kitoko te na Celestone na yo na volant na yo oyuti wana donc voilà tozocontinue elamba elingo sila ezosila silisa video ntina suka s'il vous plaît la famille silisa ntina suka olike okomate opartage soki oza na question kobosana te kokoma question na yo ou bien okomeli nga na WhatsApp ou bien otindeli nga voice na WhatsApp nakozwa yango rapide donc na ba WhatsApp nazwaka yango rapide mosusu kobenga nga appele mosusu naza okipe obi na mosala eloko moko ya bongo mais soki otindi directement ezali ke voice na yo ekosala bien bomoni oyo volango ebimi kitoko ebimi epanzana ya kitoko sikoyo après okokotisa na yo maboko na yo nyonso mibale volant ebimi très kitoko simple ebimi mpena bien na se wana tokotia na biso yango kaka ezali ourle toboyi kocomplike yango na mambo ebele na babiloko ebele na kati donc kitoko nango eza volant eza maboko eza partie ya bapui wana devant et dos donc voilà kitoko nango nde yango wana na couture fe ezala propre elamba mpe kobima propre makasi et voilà elamba esili elamba na biso yango esili omoni yango ebimi kitoko nde nabaki kosala yango na robe ndeka bomoni maboko mpe ndenge esopani esali mpe kitoko esali mpe bien bapli oyo okoki kolalisa yango boye na faire repasse yango mpenza très bien kolala kanda elali boye ou bien otelemisi na yo donc eza na deux façons okolalisa yango ou bien otelemisi yango bomoni modele yango ebimi bien
eza ya liputa moko okolata yango na liputa moko ekoti liputa vraiment mwa mingi ka nde bomoni wana eza mpe mwa molai mpenza ya grave te ka nde tozoyeba mesure me bomoni mpe maboko mpe volant vraiment esopani esali mpenza kitoko donc à l'aise ma ti olati yango mpenza ke ça va ça va okosala yango mpe ya robe court okosala yango mpe ya robe long okosala yango mpe ya taille modele oka bomoni boye na maboko ekosala mpenza ka bien kitoko mpenza ka makasi et voilà boconsome botala yango eza mpasi vraiment te na kosala yango soki mpenza otie esprit ozotala kaka ndenge nasali okosala yango do nasali coupe na montage et finition mbala moko donc eza vraiment en même temps ke okende okeluka sous finition eloko moko ya bongo voilà nasingi na bino bosabone kohésite te po awa soki okoti awa na kati ya Mati Couture TV okobakisa un plus okozwa vraiment eloko ya motuya vraiment nasingi bosabone kozanga te kolike et commenter partager merci deuxième partie vraiment merci lelo tozobanda sikoyo kobanda yango montage nango na finition awa sikoyo nazwi bandi oyo bomoni wana natie yango na se nakopike yango na 1 cm opike après orepasse yango obaloli yango liboso na nsima mpo ekokota élastique vraiment bapele ekoti ebele mpona kotuna modele oyo misala eza ebele vraiment okoki kosala no de jour sisi mpe elamba montage osala montage botelema eza simba osimba donc voilà bolimbisi mokie yango mpenza lelo esili na ba appel na bino merci nde obengi mama Mati Couture ndenge ni modele oyo osalaki live nano osilisi yango te mama Mati tozozela montage et finition yango oyo. Mes abonnés, mes amours, je vous love. Merci vraiment. Nandenge bozo continuer, kotala, partager, aimer, voilà. Merci, tolanda ensemble, ndenge tout ça la montage. Nazo piqué 1 cm na band. Nazo piqué yango tina suka. Pona kobalola yango. Et cocotte élastique na liboso na sima na maboko nango mpe na se ekokota élastique na elamba ekokota na nyonso tu na se ekokota billet satin yango bomonaki toponaki satin na billet satin na biso ezali tokotia yango na se. Voilà oyo eza maboko nde natie thermocollant yango oyo bomoni natie thermocollant nazwi bandika bomoni wana na kobalola yango na forme wana na rond après nakosiprike nde nakorepase na se ya maboko ekokota élastique. Voilà, nazo piqué yango kaka juste na 1 cm. Awa sikoyo nasisi kopike yango na 1 cm nazo
nazosiprike yango juste na doublure na forme wana omoni partie na ngai ya droite nazosiprike yango forme oyo eza déjà nasalaki eza déjà bien préparé natiaki mpe déjà propre na forme wana awa mpe susu na kosala piqûre na kosiprike yango lisusu kote kaka ya droite wana et voilà jusqu'à na suka osali mpe tous les deux maboko osali mpe partie ya gauche ya nzoto na droite ya nzoto après on repasser très bien. Oyo eza maboko tokotiango kaka élastique na se na kogumba yango nde omoni nagumbi 1 après nagumbi 2 nagumbi yango juste ba 2 cm kogumba yango wana na 2 cm mais élastique ezala ya mokie eza ba 1,5 comme ça po ekota bien. Modèle nango mpe eza bongo élastique oyo eza na maboko na se eza élastique ya mokie donc ça dépend na yo so olingi otia élastique ya monene kaka yo mais na se wana ndenge modèle ezali eza élastique ya mokie makasi mpenza te mokie ya moyenne ba 1,5 ou 2 cm. Awa sikoyo nalingi nakota élastique na partie ya nzoto élastique nakota eza ya monene na mesure nanu 2 cm bomoni na obeta na couture ya 2 cm na kobeta yango ti na suka vraiment titi na suka wana ekokota partie ya gauche et partie ya devant na dos ekokota élastique ya monene nde nalobi il faut plier elamba na yo ndongo calculer eza plier mesure oyo kozwa plier yango kokatela élastique. Et awa soki osisi kobeta ligne oyo ezalaki na calculaki 2 cm il faut obeta so ligne mosusu oyo ekokota élastique oyo donc élastique oyo eza na 2,5 cm nakobeta couture fo ezala 3 cm po ntango na kokotisa élastique ekota bien parce que so obeti na mesure oyo ezali ya élastique ekokota vraiment bien te donc il faut ezala élastique so eza 2,5 il faut tia oyo ezali couture na yo na 3 cm ou bien 3,5 po ekota bien voilà. Soki eleki monene okangi soki eleki moke donc je crois pas parce que élastique eza bien calculé na beti susu ligne na écart à partir ya se ya ligne ya 2 cm wana nde na beti susu ligne na 3 cm. Pourquoi na beti sous ligne na 3 cm parce que élastique wana il faut kota na kati ya écart ya 3 cm wana kokanga yango kobeta ligne juste te
na mesure oyo eza kaka ya élastique te mpo ere obanda okotisa élastique ekozala trop coincé donc mpo ezala coincé te okolekisa quelques centimètres yango bomoni nabetaki yango na 3 centimètres parce que élastique eza na 2,5 et voilà ocalcule ndenge bomoni boye nde naye tu expliquer élastique eza na 28 centimètres. Après okozwa épingle na yo otie wana mpo kokotisa yango bomoni mpesi nazokotisa élastique na nga nazokotisa yango na trou oyo nabetaki ya 3 centimètres na trou ya 2 centimètres yango etelemi nango likolo esali mwa yango ekosala mwa bajare donc okotisi yango ntina suka eti ozokotisa yango bongo mosu ezala komona ozokotisa noka épingle pamba élastique se elashe nango sikoyo ti okotisa yango bongo kotisaka vraiment après ozotire ozotire kotire te ntina suka boye parce que okoki kobenda nyonso ere okokoma awa il faut obeta couture awa mpo epikame ere obanda continue kokotisa kuna mwaye ebima ekozala te voilà opike na yo nanu awa ekangami nango eza nango déjà bien piqué mwaye ebima ere obenda kote na mopanzi wana mosusu ekozala te parce que eza déjà bien taché après continue na yo voilà awa susu okobeta obeta susu couture ti ozobeta couture yango il faut olekisa mwa mokie eza likolo ezala te ke juste na se mpo élastique mpe singa mpe koki kofungwama a élastique ebimi donc voilà obeti yango boye tout c'est bien tout est bien donc on avance très bien après osali yango baboye okokanisi yango tout élastique omoni nde ezobendana mpenza bien ere okotia na nzoto mpe ekobendana mpe bien awa siko mpe na maboko nakokotisa élastique ya mokie oyo nalobi eza ya 1,5 centimètre yango oyo eza ya élastique ya monene te na maboko okokotisa yango mpe kaka ndenge nakotisi élastique mosusu wana na parti ya nzoto voilà tokonsome yango bomoni nazokalcule ndenge nazwi mesure ya wana nde na plie oyo ezali ya maboko en 2 parties ndenge eza en 2 parties wana nde ekosenga sikoyo okatela mesure na yo ya élastique po ere okobenda oyo wana partie wana esala bien ekosala elengi ekosala bien makasi apres okotisi okande mpe nakotiaki wana okopike lisusu mpo ebima nyonso te merci tolanda ensemble ezokende na kosila tozocontinue mes amours bolike video
okoti olike la famille olike mwa commentaire na mpe kosala nga bien bakestion nyonso tu oza nango besoin koma kaka wana na se ya elamba oyo oza nango besoin mpo soki okomi na elamba mosusu nakoyeba te question oyo otuni ngai. Merci, tozo continuer awa natie pe déjà belastique nakopike yango kande napikaki ya liboso après kosenga nakangisi elamba après voilà nakotisi maboko elamba pe esili donc voilà tozo continuer. Awa siko na ina kanga mipanzi ya elamba tous les deux côtés nazo kanga ngo na 2 cm nazozwa 2 cm na mopanzi oyo nazwi su 2 cm na mopanzi wana après nakiti ti na se maboko pe ekokota kaka mbala moko awa ana kosisa kokanga mipanzi kokanga pe maboko pe kaka na 2 cm na mipanzi nde okokotisa yango mbala moko voilà. Et voilà siko awa esili sikoyo partie oyo ya nzoto toti élastique nakangi bapanzi sikoyo ifo ekota maboko ndeka nalobi ifo calculer so maboko okangi yango susu na 2 cm na mipanzi après ekopermettre sikoyo okotisa na yo maboko na yo yango oyo maboko na sikoyo nakotisa yango. Omesure maboko na yo otali osuki wapi est-ce que eza vraiment juste place okokotisa yango na sumashi wana bomoni il faut ozala net donc soki eleki nango mpe 2 cm pas mal mais il faut calculer vraiment ekoka bien ntina sumashi wana après okangi yango ndenge okangi wana et voilà kataka singa na elamba otikaka singa na elamba te s'il vous plaît la famille tozotonga ozokata singa po elamba ezala propre. Merci tolanda nde nini nazosala okokanga maboko na otina nsima me na se wana kote élastique wana il faut otire yango po obeta couture na yo bien okotika yango kaka te ndenge élastique ekoti ezalaka français wana te il faut benda yango mwa mokie après voilà. nazokotisa siko maboko pesa kaka ndenge oyo bomoni eza na élastique na se
nakobanda ngo likolo wana avokotela maboko na yo il faut benda obendi élastique esali plat en fait ere kosala plat opositionne yango apres opike nazopike yango kaka na 2 cm voilà 2 cm opike yango ti na coin na se wana kote ya se ya mapeka otelemi place wana nde eza katikati parce que ere okoma wana otelemi nde ekopermettre osusu obaluka otonga lisusu na mopanzi mosusu mposo olobi okende otelema te ekoki kozala se ya mapeka mpe ezangi ekokani te en fait mosusu omona mosusu eleki mosusu ezangi donc fo talaka donc yanga sikoyo bomoni eza ya kokokana na kotonga ngo kaka mbala moko. Awa sikoyo nde okotelema obaloli apres ozwi pandi oyo mosusu donc eza ka maboko ka moko mais eza na deux position ya kosala donc voilà deux position ya kosala bomoni yango otelemi wana ere otelemi wana otourne apres ocontinue ntina suka donc ozotala ekokana nyonso mibale na likolo wana voilà. Voilà maboko yango oyo sikoyo ekoti nakoti moko apres nakokotisa lisusu moko ezali oyo ezali parti mosusu nakokotisa yango mpe ka awa ndenge nakoti mpe ka wana ndenge mpe nakokotisa oyo wana mosusu donc voilà maboko nyonso mibale yango oyo esili ekoti bien sikoyo tozotia billet satin na nga eza plie par deux en fait nakozwa nde eza plie naozwa sikoyo nazofungola moko wana nazofungola wana katikati nazokotisa elamba na kati ya billet apres nazopike mbala moko donc okotisi elamba na yo na kati ya billet na katikati ya billet na yo satin apres ozopike na coin ya billet satin. Bandeko ti ozokotisa mpe boye ozotala na se il faut ezwaka mpe na billet na se ti ozokotisa mposo ozotongaka likolo boye ozotala na se te okomona kaka otonga elamba ezokota te otongaka na kati ya billet ça arrive hein? Donc so ozotonga ozotala na likolo otala mpe na se eske elamba ezokota na kati ya billet ou bien ezokota te donc voilà awa billet esili et voilà elamba yango esili omoni yango eza kopepa yango elamba esili ebimi kaka ndenge modele ezali na billet totie na se na kingo na biso bozomona ndenge ezali ebimi vraiment bien kitoko kingo na yo eza ya élastique okoki kolata yango buka mapeka mene obuki na yoka nde moko olinga élastique kama tendo osala royal nango omoni yango élastique yango oyo nde mpe totiaki bomonaki nde tokotiaki élastique yango oyo na se na biso ya maboko mpe élastique yango oyo
ekoti bien evandi bien donc tokolata yango mpe esali kitoko. Donc voilà modele na biso yango esili. Billet na biso mpe yango totie na se, bomoni yango ebimi mpe propre na se, ndenge tokotaki mpe mwa ndambo wana ti na liboso mpe bomoni billet mpe ebimi vraiment kitoko na couleur ya billet ebimi mpe bien. Allez, mes amours, mes abonnés, botia ba point. Modèle au kosala ngo na robe ekiti nango penza. Et puis eza pe possible ya kosalela ngo na taille. Kingo wana kaka na taille. Na yebisa bino ndenge kobima kitoko na taille. Kingo wana. Vraiment. Nasengi na yo nono s'abonner te, la famille, abonne-toi. Ozozela ni pour s'abonner na Mati Couture TV. Osala maboko ekufaka te, donc yo moko raso omoni mbala moko s'abonner na direct kutu sa Mati Couture TV aloba na o abonne-toi. Hein, ko like kutu ko like no kaka mbala moko tozomona photo kana miniature mbala moko o like. La famille, osala maboko ekufaka te. On apprend tous les jours. Bomoni on ebimi bien. Okosala ngo peka ya kenzo, kenzo olati yango na liputa moko, okolata yango mpe na pantalon ya kenzo nango, mais oyo siko okolata yango na liputa moko kaka ekobima mpenza kitoko. Vraiment bomoni yango mpe esali évasion na biso mpe ya bien epanzani bien. Merci na yo mutu ozelaki modèle oyo bomoni yango ndenge ebimi kitoko. Explication nyonso mpe napesi kaka na kati ndenge nazotonga nazoko expliquer mpe mbala moko. J'espère que oko comprendre. Et voilà, merci. To consommer yango, to tala yango. Landa vraiment landa explication penza. Malembe. Oko comprendre. Soko lingi obenga Mati Couture TV. Otongisela mba. Contactez nga na numéro oyo ezoko affiché wana. Numéro ya Maman Mati Couture TV. Soki ozwinga te o tiki message na WhatsApp. Na WhatsApp nazalaka vraiment rapide ya ko répondre. Rapide. Musuto kobenga na peine normale boye. Moyena yamba yo ezate peut-être naza occupé. Mais na WhatsApp okomi ou bien obengi ou bien otiki voice. Donc c'est ça. Merci na bino batozalaki na bino ebandeliti na suka ya video oyo. Merci na bino nyonso tu nsambe ya lola apambola bino abakisa na bino susu mikolo ebele ya koleka po tokutana lisu na prochain épisode na kati ya Mati Couture TV. Merci, à la prochaine, bye.